Cardinal Laurent Mosengo atindami na Paris pour na lisali sili anzoto azwaki mpepo ya minganga lobi na mpokwa pour na kokende na France. Malangu Kabedi Mbuyi a komi mwasi ya yambo a kokamba Banque Centrale ya Congo si manemibu tuku sambou to bokela mina yango. Mukambi ya kala ya mission ya FMI na Cap Vert pe na Burkina Faso, Malangu Kabedi Mbuyi a pesama ki ebonga yango lobi na mokano mwa président Félix Tshisekedi. Augustin Matata Ponyo, ministre wa yambo ya kala pe sénateur a kosamba pour na misolo mi pesama ki na bato babotola maki biloko na zaérianisation pe ya parc ya Bokangalonzo. Bureau ya Sénat elongoli bobate la miliaye lobi mposo moko na ndambo sima na likitali ya basénateur Banso Kobo ya yango na bosenga ya yambo ya cour constitutionnelle. Interpol ebimisi mokanda ya bokangami ya mwana ya Ibrahim Boubacar Keita mokonzi ya kweisamaki na bokonzi na 2020 na Mali. Mokili mibeko ya kala Karine Keita oyo akima na Abidjan na Côte d'Ivoire alukami po na bobungisami ya mopanzi Sango Birama Touré ya nkasa ya Sango le 5 août 2016.